Bon, bonjour, bonjour euh, bandeko na ngai ya basi mpe ya mibali. Balobi bambote ebele esika ekuteli bino, bowumela boyebi kala Queen Mada azosala mpona kosunga mabota tosungana na ba conseil ba mama babengi ngai ba papa mpe babengi ngai tobanda liboso nanu na ba papa mpo ba papa bino bosala makambo ebele ya mabe mpe na poto awa bonyokolaka mpe basi na bino bamama badeklare babi nakotelaka bino nzoka nde nga moko mpe na mama mpasi baninga na baza nango nga mpe naza nango donc euh, fo nazala mpe na konti ya bamama yango lelo toyei kosolola boye bapapa ya poto mibali ya poto mibali ya poto ezalaka nini yango mpo na bino hey, eh, bokoma lokuta moko nayebisi oza na ide te mobali mosusu omona aza na ye na mosala te aoke mpe mosala te makosi mwasi ne na ndako alobi ake mosala naosala tour ya butu likolo oyo naosala tour ya butu tour ya butu yango nde azokesana akina ne pa mwasi papa omoni lelo okokokosa lobi okokosa me mokolo mosusu okokokosa te yo mwasi no ayebi ke yo oza na mosala me yo okeno mosala te okepa mwasi mosusu eza malamu te omoni nde tobima toyeba nini ekomela biso te surtout soki olobi okende ye mosala mbongo lelo oyo olakaki mwasi no olobi oke mosala yo oke mosala te bake kuto sikoyo epa mwasi mosusu okoloba nini ou bien malade ekuteli yo pa mwasi wana bafamille na yo baya otuna mwasi no na ndako kendeko na biso ndenge ake kokufa kuna me ntango bosala makambo bino moko mpe fo boyebaka ti epuis bwana lokuta makasi na monoko bino mibala poto neti batongola bino yango kotongola soki okelinga mwasi ya libanda oyebisi ye oyo ngai na mwasi na ngai tolingi tokabwana na bino mpe basi yango e bino bana oyo boza na baproblème bakosa bata kinshasa bakosa na bino mati bozalaka na poto mobali nyonso ya poto aya oyebi soki tolingi tokabwana na mwasi yango akosi na yo bakokabwana te bakokabwana te bakofanda na ata 10 ans bakabwanaka te sikoyo yo banda ofandaka ozozele tozala bato ko mama omoni mobali oyo aza marie koko konte na ye te mpo yo ozolekisa lere na yo ye da osala vie na ye yo moto operdre vie na yo na mosu ozolekisa lere na yo okoka ozwa mobali na yo osali mpe vie na yo bakosaka baokabwana me bakabwanaka mpe te bazalaka wana bavivaka ndako moko balalaka ndako moko balalaka mpe mbetu moko aya okosa kuna balalaka mbetu moko te eza lokuta momona balalaka mbetu moko mwasi mpe moto alambelaki ye mwasi moto asalaki makambo nyonso ebele omona baye mosusu baswani na mwasi ubia mwasi avandi nde na sala azotala tv ye avandi na chambre lokola bavideo ekoma soki afilme chambre akosi alobi aza ye moko lokuta na butu ntango bakende kolala mbetu moko yo oyeba te ofungola miso ti yango bozolelalela omona otikali na mwana komole akosaki ngai akosaki yo te mpo yo moko ntango ozokende obota na mobali oyo aza na mwasi na ye ozo raisonne nini kaboya mwasi ne mpo azwa yo aboya mwasi ne mpo azwa yo te botika makambo wana soki oza jeune fille luka mobali na yo soki oza mpe célibataire mibala bacélibataire baza ebele baluka basi ndenge bino boomona bango te nasekalaka na il faut ndeni boomona bango te mibali baza ebele baoluka basi basi mpe ebele baoluka mibali eh, bino bato bolingi kotya batubele na bafoye ya bato eza mawa mingi boluka bochange mibali botika lokuta liwa mpe totambolaka totambolaka na liwa omona oki okufa na ndako ya mwasi ya makango okosaki okie mosala soki oyebisa ngai yo okufi na ndako ya mwasi wana nalela yo to nasala na yo nini sikoyo nakoexplike bandeko noni to nayebisa bango nokende mosala eh? yango na bokomofinga basi mwasi wana aleli mobali te mwasi wana asali boye te. Po bino moko bozoyeba makambo bosala te. Bamama ye biso mpe tolekisi bamama, surtout bana na biso toboti na mboka oyo na bamama mosusu mpe bauta Afrike, eh, kaka bana bato te. Mama, omoni makambo ya kolamba ko batunaka baninga, eza mpe kaka bana oyo te, mpo tomona na bamama mibimba ya mboka oyo. Donc amona kolamba neti eza problème mpo na ye, kolamba ezolekisela ye l'air. Mama, kolamba soki olamuki na ntongo olobi olamba, olamba ata na butu. Soki osalaka, olambi biloko no na butu, otie biloko na babol, otie na congélateur, mobali no omona mpasi te. Pourquoi okoki esombela mobali biloko na Château Rouge, biloko basi balamba oyo baoteka na bacongélateur? Eza biloko basala yango, eza vite fait mpona bacélibataire, bandeko na biso ya mibali oyo babali te. Soki na mosusu awuti mosala, azomona asali mosala makasi, moyen ya banda olamba eza te, atika naleka na nga wana bavie Shiko, nasomba madesu na nga, asombi na kwanga na ye, asombi mwa likabo, ake kolia. Mais eza mpona yo mwasi te, mama. Mpo niki basi ya poto lelo oyo tokomi soni esili biso mpenza? Toza na soni te. Mwasi mombo oyebi olamba te, mwasi mombo oza na ntango kolamba te, mwasi mombo oza kaka moto akokende osomba madesu mpo avie Shiko. Madesu avie Shiko, nayebisi bino, elalaka te. Madesu wana bato baya kosomba wana banzungu basi. Eh, mama, pardon, bosala biso soni makasi. Omoni lere oyo ofandi wana, ozwi telefone, ozobenga, ozotonga, ozobenga, ozala conférence lere wana, mpo kokolamba ti otie nzungu no na moto, madesu ozotoka, yo kote opo ozolamba. Lambela papa. Moninga ake mosala, aye afuteli yo ndako oyo ozolala, me aliaka biloko ya baimporté, aliaka biloko esala soki combien, esala soki un mois na congélateur. Eza gentil te. Bolingi kolambela mibali te. Bapapa bazolela, baomona bino na nzela, tala ebele ya makep, mais kolamba eza te. Oke kaka na grec, osombi no mobali kebab, omemeli ye. Oke na maki mpe osombi e mibali oyo bamesana na fufu, bakola na fufu oyo. Yoka, esa eleki kebab, otonda te. Mama, mboni ozoboma mobali na nzala boye? Kolamba eza facile. Bamama, biso mpe tolakisa bana kolamba, tolakisa bana kolamba. Naza na lisolo na nabeta yango tous les jours ya mwana camarade na ngai Frejani Itafa, botami na poto awa, mais mwana na soki alambeli oyo aleki bamama mosusu bauta na Congo. Mais combien de fois bino bamama mikolo bolingi kolamba te? Mibali na bino babengi mpona koloba ke mama, lobela biso mpe tozolia bien te. Bamama balingi kolamba te. Mosusu ake kosomba taba, place batekaka taba, asombi taba 100 euro, aye azwi na babarquette, abandi kotia tie na congélateur. I mama, mwa supu ezalaka elengi. Mama, nde nini oke kosombela mobali taba? So mobali awuti mosala, azwi taba wana, atieli ye na mesa, azwi na bapate, atieli mobali alia. Biso moto olingaka pilipili, bongo pate esimba so na pilipili. Ata bino moko, tozala bato po bamama bolakisa bana kolamba. Eza soni, bana na biso bayebi kolamba te. Eza coutume na biso. Mindele baa na coutume na bango, biso mpe toza na coutume na biso. Ata mindele yango balambaka mpe, tomonaka ti. Me ndeni biso vraiment, biso bato tokoli mpenza bana Kine ya solosolo, bana Kine ya ntongo, tolingi kolamba te, tolingi kosala eloko moko te. Mibali baliaka baimporté, bantaba, bamadesu euti na restaurant. Madesu ya restaurant eza vite fait. Madesu wana eza mpona kobikisa bacélibataire, mais eza mpona bino bamariés te. Et puis na bino bapapa mosusu, kaka yo moko, bino moko bato ya liboso kobenga bino moko moto oyo ye na madame awa asomba madesu, tokende ngo na ndako. Mozo encourage le mal. Ndeni madame na koya kosomba madesu vraiment oyo basi balamba epa mbuta longa? Omona mobali mosusu aza na basi 4, basi 5, mais soki azokende mosala, aye kosomba barquette ya madesu na loso, ake nango. Siko basi yango ya bino na balamba te. Ah non, bamama, botika konyokola bapapa boye ko. Bamama, botika bapapa calme, eza malamu te. Faut kolamba, kolamba eza facile. Kolamba eza question kaka ya volonté. So ozwi tano ya kolamba, okolambela papa alie, papa pa sepeli, awuti mosala alie mwa semula moto, alie mwa biloko balambi ya supu, esali ye bien ti. Bapapa bazolela bamama, bolambela mibali na bino. Omona lobi lobi okomi kolela, o oh, mama wana azwa mobali na ngai, mama nabotela mobali mpo olambelaka ye te. Mobali akomi so ake mpa mama wana akuti mwa supu alie, mpo yo na ndako ne moko okende kosombele babiloko wana bobengaka wana bino moko bobengaka bamacdo na bino wana, ozoya mobali macdo eye bozala na courage macdo yango.